Salut les abonnés du Cuisine d'Art Télévision. Bienvenue dans votre émission Cuisine Interne présentée par moi, votre NS46. Comme d'habitude, je ne suis pas seule au plateau. Nous avons un invité spécial pour la Buno, qui est toujours dans le plateau, à la case du plateau, avec Karine Poutou. Salut Karine Poutou. Bonjour maman. Bonne santé. Ah, santé va bien pour le pasteur. Santé, ça bien pour le pasteur. Comment santé bien pour le pasteur? C'est pas la différence entre avec le pasteur? Oui, différence c'est ça pour la minute. Tu vas demander à ça pour la vie, na tondi, na pas na ndako. Mais le pasteur aller à tondi mais à l'église au bien na ndimo. Na ndimo wana ba kusa ba donc santé na bango za toujours menacé. Mais il y a ça qui est. Et ça qui est à bango za menacé. Toujours dans le cadre de ça, nous avons. Ok, c'est pour moi un grand plaisir d'avoir une émission cuisine interne pour l'année. Merci bien, Marcus. Ok, merci. La première fois qu'on a vu sur une émission sur cuisine. Oui, ça nous a bien. Et ça fait plaisir qu'on a vu sur ceux qui pour ça l'envoi résumé pour se présenter encore pour le début sur artistique qui n'a eu ici au Bana, Nabilo, nos amis. C'est la première fois que vous avez abonné à Cuisine d'Art Télévision. Merci beaucoup pour les commissaires toujours dans Boloba. Nous sommes à la Boloba, à Tolali, aux Oloba, dans Tolobakara, pour la famille sur la Cuisine d'Art. Pas là, Bayoka, Joyo. Et ça, Karine Poutou, Karine Poutou, et qui la RDC et Luka Makasi, artiste de la Bino, au Bino, se voyait pour se faire la carte. N'est le bon awa, ou le dit en l'éloia. Beaucoup de sinza, de moi, la moisson de Basala, Oyo, Azula Longa, Asale, la Bandé, Nyoso, Oyo, Yemoko, Alingaka. Karine Poutou, as un artiste comédienne. Karine Poutou, à l'équipe dans la place, ébélé. Karine Poutou, à l'équipe, et pas ya Bobo Manoka. Karine Poutou à l'équipe et pas ya Pofirende. Karine Poutou à l'équipe et pas ya Mouskador. Karine Poutou Moussala Oya Saraka ya Mouana. Karine Poutou as artiste de la Bino Bao Balinga. Karine Poutou va monter déjà Karine Poutou va s'épeli. Donc on a s'épeli Sabino on a façon surtout Oyo Bino Bolingaka na jour Kimia. Pour eza teke na jour Kabongo eza ndenge na ngai ndenge na zalaka. Ya mono lelo na za awa na Bino eza ya s'épela. La pesi bino nyonso mbote ba o badinga Karine Poutou la pesi direct mbote na mado spaghetti moi na poto tonga moi na poto mukolo la pesi mbote na luison et kofumote ma ya mama filo la pesi mbote na anaveta Air France akenda o akokai na azate yende makani so na télé eza anaveta Air France Karine Poutou aza artiste a jouer nyonso akoma kamida bomba nyonso balinga ba pesa Karine Poutou azwa bango asala kango. Karine Poutou a joué à Nyon, surtout Karine Poutou, en même temps artiste comédienne, et puis tout le monde sous côté chroniqueuse. Et là on dit mais ça va être ça dans un théâtre nous c'est sur l'artiste chroniqueuse pourquoi? Bon moi ni Moussa na biso to za limité Moussa biso c'est na ceux qui ont une place on est sengi on a la capacité à pour ça il faut au salango. Et là comme sous ezala teke pour ça il faut qu'il y ait baina ok de ceux qui voient puis monsieur c'est à la don au moins que c'est la cana ça le loana il faut na sala on Karine Poutou azala qui pour ça là ba émission il y a 100 tabou yango et c'est là que Karine Poutou le lo azala oyo azala le lo et lo que ça Karine Poutou eza ba 100 tabou et lo que ça Karine Poutou akoma le lo chroniqueuse eza yango ko na banda ko sala ngo kitoko ba banda ko solliciter na bien. Et là, on peut dire que Karine Poutou a na internet et ça va sans tabou parce que na banda ko sala ngo le lo o na sala ngo le soute mais na banda ko sala ngo parce que zaki na banda zo za musala bio makamyo surtout ba o ba yebi Karine Poutou ba ndo mo na Karine Poutou sala sans tabou azo sala ba émission o bu be en sans tabou na ndé ko sala ngo parce que ezaka ndenga na zo lo ko na sa théâtre na osala ka busala nga babisala boye na sali loba boye na lobi boye zongisa boye na zongisi boko eza musala nga na esala muki na tongo na ke na biro yango na bandeli kosala ngo yango oyo lelo Karine Poutou aza oyo aza lelo na tika musala wana nakoma pe ko présenter ba émission na présenter yango eza ka teke mpona moi balinga ba présenter te mutu na mutu azaka na don na ye nga naza na don na nga place ememanga na présenter ba émission na ngai
nalobaka bien oyo esengi ke na pose moto baquestion na pose oyo esengi ke naloba boye nalobi mpo eza mosala oyo tolielaka wana vi na biso eza wana makambo nyonso ya biso eza wana. Merci Karine pour tout le monde. Aujourd'hui que aux Alaki n'a sans tabou, mais à présent au Tiki Monde il y a ça tabou. Nous avons présenté l'émission. Ok. Tout ça dans le monde YouTube. Donc lorsque l'eau est circulé éthique à la. L'eau dans le YouTube, nous le batté. On a YouTube que si mais ils ont un téléphone éthique à la partout des tambourines. Pourquoi dans Moussala notre vie éthique à la? Pourquoi est-on qu'une femme comédienne on dit mais l'émission avec les bébés on est caca sans tabou? naponaki yango témoigni eza lokola so bosala casting po bis bato nyonso basala théâtre bayebi ke avant osala mosala il faut casting batali boye manango il faut aleka eloko boye motu boye faut aleka eloko boye Karine Poutou faut aleka boye yango mona ezalaki ebandeli na ngai ya mosala ya kokota na YouTube to banda osala bacasting baomona ke ngai nde naosenga nazala na baplace wana yango na bandai kosala yango na ndai kosala yango mpo na ndozwa vi na nga momba na otango wana mpo na omona yango eza mosala ozo comprendre ele lokola na bafilme ya Nigeria banini babisala boye aosala mpo azozwa kashe na ye azozwa mbongo na ye yango akolesa bana okosala boye yango moi na banda okosala ndaosala teke mpo nga mona lingi nasala te eza rapport à casting nde banda osenga soki bamonke nga nazana to 3 personnes 4 personnes bameki biso yo ekoki te bameki oyo ekoki te bameki nga esimbi na bandi wana ebanda oza teke nga nde na dinasa wana te tema mpe na nda osala yango mpe bien na mipesaki mpe nango babi batongama mpe na eloko moko te soki omoni ke koto epesi papapapa so otikali nango ezala mpe bien te mosu mpe esala yango barishite sikoyo ifo komataka ozalaki na eloko boye ifo mata okoma na eloko mosusu boye yango moi nabandaki na basantabu natiki basantabu lelo oyo nafanda sikoyo na théâtre nafanda mpe na baémission lelo Karine Poutou ofandi na théâtre ofandi na l'émission mais quand même toza d'émission wana ya santabu eza mponga na tala yo olakisaka bato koma makambo elekaka na mbeto comment ça se passe là-bas comment tout olakisaka omoni elo mosu ezalaka na kati yo te omoni elo mosu ezalaka mpo biso toa babantu tomona nyonso ka grave eza grave te eza kwa nakepa Karine ya mado babi nalambe elubu nalambe elubu nanga kitoko na sepelisi bato nango baotala bamoki elubu wana oyeke place oyo nayeba ete balamba yango boye azwi kama ye le place wana ende mwana santabu biso mpo toza babantu toza banoir toza baafricain yango mo tomona yango ezaka elo mo boye mwana koki komona kokomisa yango grave to ndeni te moto mosu ayeba ete place oyo basala yango boye asali eloko basimba yango boye asimbi likambo ezala boye tozwa yango ntina baéducation de la vie na baklasse professeur atelemi na liboso ya tableau azolakisa biso oyo gauche oyo droite oyo eloko boyo basala boyo bakenda boye nayebi ke etikala nango me ngai nayebi ke eza esu ngai te mpo ngai ezalaki mosala na ngai nayaki nasali mosala na nga bato basepela na ngai yango efungolanga lelo yango ekomisanga oyo lelo nakomi boye na monde ya YouTube mpo nabandaki nango ata etikali etalinga te mpo nabandaki nango naza lisusu na yango te oyo bomona wana eza lipasa na ngai nga siko ngai ye Karine Poutou olobi bien ke ata etikali ata bamono eza lipasa to etali te mais tu as bien dit que toza babantu à moi c'est que je sache maman balakisa yango bato te na ndenge nayebaka mais au moins yoza bantu de molobi makambo wana etikala na monde YouTube partout avec des cellulaires na téléphone et tout est-ce que yo ecréer un problème te na famille na yo na mobali na yo to fiancé na yo bon eloko nyonso so olambi mpe mabe baba biloko olambi ya mongo eleki ekreaka baproblème na bandako ti papa ayaki ba chéri lelo olambi bondeli biloko wana obiango butin ekree deya problème ti mpo deya so nasali yango boto osali bondeli mopabe osali yango bien moko osali boepodi moko so eleki ebele ekomi déjà ba ebebi déjà napesa ito tie omoteke tobebisi makambo nga mpona nga etikala nango mais lokola biso toa babantu tomonaka makambo nyonso grave yango tomona yango grave mpona nga namona yango grave te namona yango kaka ezalaki mosala bafilme ebele bato na biso mpe baartiste na biso basala mabele polele azotambola mpe na bajardin esala mpe eloko te mpo eza mosala na ye ayekola yango bongo eza mosala na ye kotikala bongo ekozala bongo
comprendre mobali nyonso aka kolinga mwasi ata aza mwasi andumba na kati ya bwata kolinga ye mpo eza mobali oyo ye moko nasepeli na fille wana ata na taxi ata na wese bokosuba boicroisement nasepeli nwa bolinga ezalaka partout ezalaka te mpo osalaki filme wana ebele mpe babali mpe me basalasala bafilme bakendakenda baplace moko moto aosuka na plage atiki nzoto nyonso polele me atiki nzoto polele te nalati sikriste nalati bodi nanga na vandi liboso ya kamera mais balobaka ezalaka na mwa risque na barencontre par hasard du genre donc opesi kopesa compte vi na okolongeki paratete na banzela ate na banini mais ezalaka na mwa barisque na barelation bongo parce que mosuwa parce que amonaki motu ende ya karine putu ezalaki kitoko tellement asalaka makambo wana j'imagine mpenga mpe so amemi na mbeto biloko wana osangi eza mizina na naka karine putu et juste parce que ayoki ngo amoni ozotala na tv yango approche yo est-ce que yebi ke biso bato toleka na tv toa bien mais bano bavandi na bandako bama bien nga aleka na nga na tv moki natiki mopende polelobi efi wana kutu otienga na bakategori mobi mais okolinga mwa moko bandako okomosa badiférence so navandi na nga na kari putuma nazwi bashoke oboye te olandai mwa moko emamelo mais okoyaki Karine Putu mpo alakisaka mipende na tv mpo asalaka boye mpo azokosaka boye nozwi shoke moko esila te na bino wana mwana moko bandako maser bayaka otike na motuka mwana alobi aza leki ya yesu Karine Putu leki ya satana nzoka Karine Putu mwa malamu ayebi yesu amela yesu na kati ya nzoto amela yesu na kati ya Karine Putu tomoni bilobi bien ke awa bana wana omona lati jipe ezokombola makama te mais so totali biso tobebisa bana na pourquoi ye amoni Karine Putu elobi fo kobabisaka osalaka ezongisaka boye abitenga mpe kafonaki emeka teyasi otala novelasi biso okosaka ti otala novelasi novelasi omoi tomona mo balimiti embrassement biso tozalaka na balimite moko wana apeso bise mais eza bise te apesaki mopanzi mais bango mpenza basala bacaresse ya vrai oma pena na mbetu mobali moko to olinga mwasi nde na mbetu mingi te na soutien pena boye awa ka eloko mwa moke boye baofilme azomata likolo ya mbetu biso mwa mobali moko baza puto nalingi bango te basimbaki yo filme wana eza ya kala te eza ya sika bilandalata okota boosongisa boye obela motu pesaka confiance na mwasi na yo pesa confiance na mwasi na otango olingaki oyebiki aza moto ya tv tikela eta longola na monde wana komisa na ndako akoma mama alors mpona monde émission satango mpona bana biso parce que de ma part namonango eza risque tobota bana ya basi mibali tomona bana bazobeba basage lié ya makambo wana aotala kuna or ezolakisa mpona bamango baza kati ya libala bayebi espérance te azwa parce que mosusu akola nde obi mamelo bulu libala mama oke kuna ayebi eloko te herve siko basi mosusu akola na ye jogo akola nango ti akoti na kati ya libala alors bana mosusu ozoteya bamamo bayebi te mpo bayebele mwana moko ayoki bongo abika ye kaka paki esalango conseil ne kopesa pana parce que bacirculation ezosir bani comment les images ezocircule jusqu'à présent na batelefone alors mpona bana na biso danger eza na conseil ne kopesa nga conseil na opesa eza nini eso oyebi kende toza boye na ndenge alokuta te tozwa batante ke vati ya bana na biso toyebisaki omoni mwasi na mbeto omoni mwana azalaka boye omoni fo sukolaka boye omoni fo salaka boye ke tozwa batan wana te tobanga bana na biso wana si 100% toza ta bakatego tobanga oyebisa bana na biso makambo wana mais nabi teke mponga nde nalobaki wana tv nazolobaka na oti en général mais mwana so avandi oyo ayebiki aza mwana akanga makambo asalaka makambo bien araisonnaka bien otala bi mwasi fo akata bapoile mwasi fo asalelaka citron mwasi fo asalaka boye mai na ndako avandi na mama bango atikali koyebisi te mais so avandi amoi eloko mpe banda nakola na nasalela citron te mai ya moto mpe basukola yango na sa makolo bazwa mpe citron bafini na kati ya mai ya moto basukola na sa makolo soki aza mwana mayele tant mama azalaki te akoyesa mama bano balobaka français akomoloba na français bano balobaka lingala akomoloba mama abona lingala atuni mama babakeso mama namonaki émission moko awa mama moko alobaki il faut sukola mai ya moto na citron il faut sala boye il faut zwa bane génique na yo ofini yango citron ovandisi yango boye ozwi mapeka na yo okatikati ozwi bacitron ofini mama basala bongo mama okoma zoba yo tani makambo akomi sikoyo kobanisa mwana ozoloba nde makambo bien po ateya mwana yo komi kotela bamakambo wana
nzoka mwana azotuna ye eloko ya bien siko azolinga mama aconfirme yango mama comme koyoka lisusu soni ya kolobela mwana makambo wana mais d'autre part mpe biloko yango ezalaka mabe te ezalaka mpe kaka bien mpona koédike bato oyo bazalaka baignorant na baignorante mibali mosusu omona alati caleçon na se na ye awa nyonso ekoma ya bulbulbulbulbul azana ota ya kokata ngo te ya kosela ebele mama mosusu omona oza na taxi otomboli kaka liboko boye alinga zwa soki mbongo soki asola na telefone awa nyonso te ekomi lokola mbika na bataxi oyo tomataka oyo ezalaka nango mabe te ezalaka kaka mpona kopesa leson na bato bayebimaka mwana te mwana mobali olataka leson 3 fois eza mabe te yo omoni kaka poza mobali te mwa mwasika azala sote mobali te azalaka solo surtout na basena nango surtout bapembeni na soki ovandi na kaleso banda ntongo ti butu mwana mobali surtout bagarso ya minene okozalaka na odere ntongo okolongola ngo okitisi mama aza na mwana apusana na sibu eza te akoyoka kaka solo nyonso ezalaka toteyaka kaka kolakisa moto azalaka ndenge nini motu partenaire na yo efasanti yo na odere omoni nde tofandi biso mbayeso na oyo kona odere mabe neti nga abenda solo na mosika na wakomota ozobenda solo mais okamba te na okokotala okote mpo nini ozotinda solo makasi ozodégage ncunga oyo bato balobaka ncunga ozokamba il faut koyeba kobongisaka nzoto na yo moko kolingaka teke mpo mwasi nanga bongisanga mobali nanga aloba nanga boye te yo mwana mwasi ozolata senge oyo nyonso tu mpo libeli nango kitoko te mais c'est qu'on doit savoir tout est permis mais tout n'est pas utile. Donc disait la madame quand je dis que pendant au moins na kanga ezaki pour passer la qui beaucoup qui ça la pour chacun à la vie na ye. Karine Poutou tout le monde y a bon bino. Artiste bazala d'artiste bazala. Et jusqu'à présent nous on peut bayango jusqu'à présent ça peut se poser. Mais balobi bino boye le baby Simon la théâtre. Bino bolo bani bino boza de l'autre monde génération bino na ba on continue bien. Omoni elo monsieur ezala ezate ke tobebisi. Omoni moto so déjà epa na bino za mabe partout kokende omema makambo na mabe mais babe eza presque eza génération presque bango nyonso kasi te ya ololi bekolata te kasi yo na oloba ti baoyo baye neti nga so oluki nga na place wana oyo bayekolata te baimpoli naza te po siko ndenge oloba boye so otie nga bato bakomelo na se ebele donc nga mpena longola na place wana ke bayekolata te bayekosala nini te naza te mais siko baoyo biso tu toyelongo na bango bayende kolakisa misala na bango omoni soki motu moko bavanda ata mosu na ngirengire bakendakenda na ye banda kosenge ntina suka koleka babanini kuna banzombo banini bayebi ye aluka change ake na kasabu po ani kuna botama ya sika elokwa baoyo baye na théâtre baye mpo basala mosala te baye mpo bazwa mibali baye mpo na bakartier na bango na bandako na bango batuli yango baye na théâtre koloba te ke osoki biso tute soki otie biso tute kotie bamarina ngoy basala bana asalaka théâtre babi lilela moko kati ya balala ebele ebebisa donc soki mbongo ezexemple mabe donc biso généralisé parce que c'est trop yango na ndima babi bamama kala tomoni bamama pembele bamama wakala bamama chako kolata na wakala esala bango bazala bagrande lelo tolobela iso mama pembe tolobela bamama chako jusqu'à présent tolobela bango kaka parce que l'époque na bango bamarka jusqu'à présent mpe baza bazomarke bayaki mosala pourquoi babino mpomo na bino po tika mabele na bapando déjà bango bayaki mosala biso toyi mosala te soseki bopesa na atoli te parce que omoni nde oza na mwa moke to ya mokolo nga mabota nga na bacharge zela na s'il te plaît otuni nga zela na répondre po tokeye molomolo nga na bota o te nde oza bona bota o te okoza leki na amena oboto te so napesa o conseil ya obombala namoni yo na bandi oyebi so ofinga na miso bato eboni ko eyo moto omemanga yo moto oya nanga awa yo oyebi eloko yo oluka obandomona baser wana bayaya wana balinga oteya bato baonde banani baonde baleki ya yesu sia akotonga kaka moninga na moso omoni ye Karine nde aza na aotanga mala lese so namoni na
lemba aba ndoloba loba loba la ngai aza nani ye muta memanga na théâtre na memanga na théâtre te mena la kiso ka leki na ngoma so la ti pantalon matisa ka ngombe leki na omona okomi ko finga nga okomi ko loba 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 na yo bi mama be okay kune pa ya na ngata msu ya gabi obalusi ya na ngata mama na ka no sali leki nini tumba tumba auka tumba na place ba tumba te yo moko mi bongisa po de ata o uta na ndako na bino so yebi ke na musala o sa musala po to moni basa mabala ba ba théâtre ebele ba marina ngoi so ki total na sima na ba to bele ba na ba théâtre ba bala bala ba yaki na ba onde musala ba yaki na ba onde ki ko ba luka visibilité ko ba luka nité aba kutu ba bala to zaka na bango ba comportement na bango ezaka bote na tibano ba yelelo muntu na mutazo ya ayebi eloko ya luka na théâtre nga na zana te kuna kote ya bango nga na nemi na nga mutu te nga mone ya zana ba defo na nga mutu na se kuna ba koma na ikari no kuma maki bo emona na ki me fa erreur mais ya la ta erreur te ya la ti bena ko batala eko e kan to la sali ne muta mipende nga pe na mipende bituma mipende alati ya bo nga alati na nga siko yebisa ngai so na te yo defo ya bo mani toto bimana miso ba to bo manke ngati donc dès que babenga biso Karine Oudou babenga biso éducateur en masse nous allons pour indiquer donc c'est-à-dire titre pour la biso dans une titre parce que donc toujours indiquer parce que tout le monde a sa mona pas ba mahamba bongo donc on a fa ba foi bele ko ba bele ba beli na mbo la terre baza de bateti na uti place mo we kari ya manda bisinga balobi tant la moins des amonte mama ezaki bongo te poto solo leta ki mikolo mama moninga na lobaki bongo to yebinga na lobaki wete lobaki wete atoke na titi to solution mais pas la mususu so c'est ka moni yondo sana na nyoka ki place yo kende na kende ki baba tango nga na moka ko na 70 na utika yo na kotiko po oleki no nga la vitesse merci à Karine c'est ça le parent bon on a vu chaud bazar rapporti à bande batel à vu sur la bande par rapport il y a ma solo de coupling mais éducateur de masse mais au total c'est la télévision je conseille de grouper ça tout ba parent ba bon retenir la part dans sur ba artiste conseil on a grouper ça les aga qui to éducateur masse les aga qui sont qui on a na jouer rôle mon boye nazawa na te les aga rôle ba pesina les aga rôle ba pesina na za ko incarner na scène na za Karine naza Karine ya scène mais naza Karine ya kingai te soki balobi na nga jouer maman na jouer maman ya Karine obala na bala ta célibataire célibataire à ton le maman Karine ya mari loli na ngai ya tonga donc célibataire makasi et puis ya Karine des fois tout le monde a mis le bar c'est son chose un peu plus compliqué vous en avez un peu donc tu comprends bien le format bien dit. Est-ce que ce comprendre quand tout le monde a lu est-ce qu'on se rappelle un jour où ma mère n'a pas foyer vous appelez une balle à la mouba pour la limiter moi aussi moi ça me donne la balle moi c'est le lamba moi ça zika maboko na pour lamba pour la belle papa et ça un jour moi je vais na bengo émission théorie kalanda papa vandi mapanzi ngana vandi wana bio na katikati dolie to sepeli to seki et ça d'abord c'est bon et ça là c'est bon ok merci vraiment ya Karine et de l'autre les 14 si je ne trompe pas décembre tout le fond de l'année alors tout le qui c'est un mot comment il y a matata le bon on va parler matata il y a pas qui impression dans les années les bonnes années dans le regard autour de la soupe on avait qui c'est on est la part merci beaucoup donc 2020 depuis ton quota depuis décembre il y a l'année passée pour tout à 2020 c'est année moko ya passé année moko ya souffrance année moko de biso makambo ya minene année moko de biso ba maladie année moko ememe biso donc to éviter so to vivre boto nzambe moko alingi donc année oyo ezaki année ya passé pour na ngai na lobi na bato sutene on va venir année oyo bana contacté on tina katikati na ezaki année moko ya passé donc na ka soldat donc on a ka ba santo yo donc la prière kaka
prière kaka nde lelo oyo na olinga na 6 ans pe na komisa na décembre boyo le 14 décembre na komisa nzambe mpona année oyo kaka oyo ya 2020 na ngana père de moi na nga mobali donc moi na nga bela makasi na yebiso malade oyo yaki o mwa totanga komona moso totanga oyo alinga batanga komona te malade mo mabe so tangi komona ya siliki to emati mbala moko ntango otangi komona ye to emati donc nga père de moi nga jeune garçon nga donc azosanza azosenye na nsima donc kosukosi ebimi donc azalaki lisusu te nasambela nzambe na mata nde hôpital nalela nayebisi nzambe nazwi na kisi te nazwi na pasi na bojeunesse na souffri nalali libanda nzambe ekanisela ngai ate ya mokie oyo nafutaka transport nakenda kokumisa yo zongiselanga mwana nga na bomoi donc nzambe wana ya mawa asalenga bikamwa na sisika koloba me mwana kosoli donc perfusion nini mwana azwi te mai nini azwi te nasengi baosecour partout donc batikaki nga te na confinement oyo donc mbongo ezoya parci parlanga na hôpitali okende obetela porte epa nani des fois boye des fois baagence ezosala te me nga na mbeta hôpital na mwana na mobali akomi jour mais nzambe ya mawa atika bana ete azala na biso na ntango makasi na ntango ya bisengo ye moko alobaka bitumba eza ya ye elongo eza ya biso donc ye azala natindaka basoda na ya makasi baange mikael babundelaka biso bitumba oyo biso toomona te donc nga mpenza babundeli ngane oyo donc naleki yango mpenza na bamikakatano me nalongi elongo ezala toujours ya bana nzambe victoire toujours ezala ya bana nzambe élévation esengo ezala toujours na ngambo na biso bana nzambe nzambe alobaka bana ye bakokufisa masoni te bakodefa te kasi bakodefisa donc nga mpenza ko eza mpenza le 1er janvier na botama donc na osepela nango te na okende na ofenda na olamba ntango madesu nanga mokie nabengi bana wana mike balokwa nga bazanga bapapa bana oyo babwaka bango lokwa babiso oyo nake nalambi bango mwa tomso na bango te ya mokie ata ya 1000 francs kaka naseki na bango mpo nazongisaka lokumu ebana oyo parceke nasufi na nde oyo eza année ya bénédiction na katikati nango sikoyo nakomona bisengo mpo nzambe abitango mpe ozolela ete mo baolinga sekisa yo suka eza suka te me na katikati nango nasekaki nasepelaki donc afongoli elongi nanga bato mosusu bamona bango mabe na tv me bazala mabe te neti bakarine ya mado basoutenir ngai makasi babendi nga pembeni ayisinga karine poto babiso oyo nde ozomona biso oyo tobundaka makasi kolelaka te abengi ngai don na minute oyo nakoma kosala na église mwana ye don na église oyo banda nakenda kuna elongi nange ekoma ya oseka elongi nange ekoma na esengo donc ngai nalela te menaki susi na calvaire oyo nyonso naotoleka nango na vale ya baka oyo naotoleka nango mais nzambe atikaka bana ye te nzambe aza nzambe ya mawa ayakopamisa biso kama nisu kolela na biso ezalaka esengo efaya banguna na biso me nzambe ayakaola biso asalaka bikamwa na ye yango moni donc ntan motu bofinge quelque part bolamu na ye ezosala neti bakarani ya mango batikaki nga te batikaki nga te nazalaki elongo na bango tous les jours nazala na ye na baveille na baprière na baretraite donc nga mpenza ko so bafingi ye na 12 heures loba nayeba te loba nayeba te naoyebisa bato oyo ka bafingaka te nga kutu nde naza boye leka yesu ata nasali mabe moko bato mpo bandima ngo ifo bakutana nga kari eloko osalaki eza ndeni ntango na koexplike ezalaki bongo totali baparametre bacomprendre ke toza bato erreur me nga mpe aso ovandi quelque part motu mo baoyoka mabe nanga babeto po mpenza fils en ranking nanga na mabe nanga na motu nabetana mpe bamabaku baerreur mais erreur na ngai bato ebeleka bayaka okorge moko bayebi ke fille wana social fille wana azala boye donc ntango oyo bamabe ya motu nzambe nalola afungola baporte ya bonheur na ye neti bango bakarini ya mado nabengaki karina mado te nabengaki ndoi
baoyo bayebi nga baoyo bazala na biso babenganga suka te bakoma bengaka ndoi po donc ndoi wana napesa yango mpona esengo te napesa mpo na basentiment mo boye ya makambo boye oyo nazalaki nango naoloba te mpo aza naoloba te mpo akoyoka naoloba te mpo bato bayoka mpo bato bayoka bakomprendre eza bongo donc nga aloba likambo eza na nzela ta mpo moto akaki nanga mona opeke wi eza bongo babiso olingo kufa moto moko aza na otelemisa. Ok, il y a Karine, voilà, toujours comme presque à la fin de l'émission ma mère veut na ba famille non sur particulièrement le cas qui partout la famille ma mère veut na ngai na ba télé la gloire l'histoire nzambe na pesi yo meilleur ve mado spaghetti na pesi yo meilleur ve tika kinga te na ba confinement ba ana veta ba tika kinga te na ba confinement ba ndoi de moi Karine mado ba tika kinga te na ba confinement oyo ba meilleur ve na ngai na zo pesa ba nyonso to ba soutenir ngai oh nyonso bazaki elongo na nga na pasi na nga nyonso nazalaki nango na oswete bango ka bameilleur vie joyeux Noël bamado spaghetti lizo ekofo motema ya mama filo wana noko na ngai noko na nga propre lizo ekofo napesi mbote na baoyo nyonso balingaka ngai baklo masamba bapapi mokoto ebele bazali so tobosani bino vous comprendre kaka eza émission toza na nsima nga cameraman na biso azosignale biso te tokomi na ngonga na biso totia minute ya moke. Ok, Karine, pour tout, c'était pour moi un grand plaisir de regarder l'émission na biso. soki nabosani motu moko ekosala bien te po ye nde moto asoutenir te Karine kutu mama Clotilde motema ya prophète Rolin Douao atikaki Karine kutu te azalaki elongo nanga mama bebe na Londres abosanaki nga te mama Emilie na Paris atikaki nga te baoyo nyonso natangi te bozoya moke ti émission esila toko se rappele ya bakombo boza ebele papika mwanya otikaki nga te bon tozali elongo on est là so natangi yo te kosika te mpo eza émission eza na bamonga yango basenga biso. Ok, là je te dis merci ezala mbala liboso te mpe esuka te donc tokutela esu na kati ya cuisine inter. Un grand merci à mon réalisateur chef J de moi et les meilleurs à tous les fans de notre chaîne soit Sabuna dans ma casse en chaîne Bisso. Je dis le meilleur V à JK Service et mes meilleurs V à Pépé Matolo là et mes meilleurs V à Sego Kapanga, le papa de bébé leader, mes meilleurs V à Clara Fati de Belgique, à Linda Maquier, c'est numéro 10 dans Katia Paris, mes meilleurs V à Adeliana Masolo de Londres, mes meilleurs V à ma famille, Ben Malade depuis Chambéry, je t'aime trop, bye.